Bami connaître que tant bazo yo kabiso ba kitisa biloko ba kitisa ba maman to mona pasi bo kitisa biloko bino ba biloko ba mfunde to zabo yo moko tata yo moko mama o tenisa bana kana moi biloko amukie bo kitisa biloko posa na biso eza mokonza moko akanisa biso ba mama akitisa biloko ba prostire de bango basali ba wenzela bango ifoto ba pesa biso ba $100 to zo nisaka biso to na mbongo akozo nisaka ba pesa bino $100 ka ko mo zo nisaka ba kabeli bato ba mesa kaka o balati ba polo na bango ote na bandeko nyonso ko bozo ta ya ko s'abonner na chaîne na bino masolo ya RDC pe bozo rata ko landa émission na bino chambre haute ya chance nzasi moi simbinga na tayo ya ye mo en tout cas ebela bambote na excellence Joël Million babi excellence Joël Million et Simon ebela bambote en tout cas bolimbisa ngane na lati ke puis pona moi ya kaka malgré que puis na nga mais ba respect za ya bino funa pesa bino ba respect belé. Merci beaucoup na bande connaître surtout au besoin de s'abonner ba biba na poto ba na Congo Brazzaville Congo Kinshasa Angola Lokola et bela bambote bisika boswami toza lelo bongo na défense biso na commune ya Nzele na quartier Ngapama précisément na terre jaune leka bomoni prince na sima na ngana kala ezalaka mabele benda mabele ya jaune maintenant na kilelo bakotisa prince ne tozotambusa micro na biso ya masolo ya RDC batu bayebisa biso ba expliquer biso différence nini ekoti lelo ntongo bazamaka goudron na ndenge goudron ekoti. Merci beaucoup ba téléspectateurs na biso ya masolo ya RDC kande na ebisa ebino keno ba question ezaka yanga ba réponse ezaka ya bino tozomi bongo na tonton moko mopanzi na ngande bomoni ye ako kobetela biso lisolo ya koto yo ndenge ni bavivre pe akopesa biso kombo na bonjour papa. Oui bonjour. Kombo nani? Kombo na ngai Kabuya Agri. Papa Kabuya Agri papa Kabuya Agri ebisa biso tozomi na commune nini pe na quartier nini? Bon awa toza na commune ya Nzele toza na quartier Mpasa 1 avenue Ngapama o bozomona oyo. Oui. Papa betela bino ba téléspectateurs masolo ya RDC lisulo tangu bozalanga na monte ko makamuni ne banda ko awa pe tangu bokomi na ko makamuni ne komi ko. Oui vraiment kai na zamwa na Mpasa kota na Mpasa kala na kota na Mpasa akutaki Mpasa oyo boyote Mpasa ezaki na mwa difficulté ya makasi ya liboso tozaki na problème ya nzela oyo ezaki na bachelu ebele omona bamoto lelo ndenge ekomi kotambola boye ezaki mwa pasi makasi omona bamituko oyo ya mike oyo nyonso etelemi oyo ezaki problème bandako ya kosekela kaka mpona na boulevard Lomongo moto oyo mingi eza kaka bamituka minene ebandaki kokota oyo difficulté wana ebandaki kosala ke soki bato oyo bazovanda kuna na se na mangenge si alongwa kuna akende ata na liberté ata na zando akende kosomba biloko na ye na mangenge musika kote nzela ezaki mwa difficulté ti moto alongwa kuna makolo ti aya koya boye ezaki vraiment pasi makasi mais toye komona Bafachi aye kopose libango ayaki kopose awa mpona programme ya bamisala na ye nde abanda kosalisa bamisala na ye apromettre bana mpasi ke azotiela bino prince awa ya solo tomoni asaleli maloba na ye aza moto ya maloba tomoni na mpasa oyo tobandaki komona difficulté ya nzela tomoni lelo batieli biso paradam lelo tomoni moto ezoleka bamituka ezoleka transport ezosalema facilement bato bazomata bazokita na esika ya moto asala 10 minutes akomi kobeta 1 minute 2 minutes omoni azongi na ye. Mais papa ndeko toloba teno expliquer pardon que Fachi moto ateli bino goudron oyo aprometaki bino pe akotisi yango mais il paraît ozana député moko oyo asali keno lelo goudron ekota moto na face to na terre jaune. Bon, eza député wana nde asali ke goudron ekota te tokolobaka ke député abanda kolandela misala nde ya chef de l'état omona ye Kalonji toza na Kalonji Roki Kalonji nde babengaka ye donc eza Roki Kalonji moto atie goudron te eza na compte ya Félix Tshisekedi oyo aza bongo président na biso ya RDC. Oui, eza Félix Tshisekedi mokonzi ya mboka ye nde azosalisa bamisala na ye
mais député neti avandaka kotoyo ndenge moto azolandela misala ye oyo chef de l'état azosalisa de façon kaka ke bana mpasa base retrouve nde tose retrouve donc badepute bino bovota kotoyo baza na biloko mpe oyo basalela bino comme basouvenir kotoyo badepute oyo tovota amoni depute oyo tovota kotoyo te neti kalongi wana vraiment biso tovota ye te azalaki moto ya régime ya kabila aye kosadere na union sacré oyo ya papa Faci c'est pourquoi azosunga Faci lokola aza na union sacré azosunga pa Faci na misala na nyonso azosala badepute te o badepute ta wana bazalaki na bango te kotoyo donc baboyaka koto mpo bino kozala lokwa na kati lokwa na bavillage mais na bavillage mpe badepute bakenda kotika tozalaki vraiment na mboka tozalaki na mboka vraiment omona depute moko aye kobima koto ezalaki mwa pasi bo soki lelo esali keno depute aye alobi keno bovote akosalela bino makambo malamu bon toza susu na ta ya depute aye koyebisa biso ke bovote ngai nakosalela bino makambo ya malamu te mpo tomoni makambo ya badepute depute ayaka liboso na maloba ebele so bovote ngai nakosalela bino boye nakosalela bino boye mais soki kaka bovote ye akomi na pouvoir akomi kozwa bambongo ale abosali bino ayebi bino lisusu eyamba lo tokosala lisusu erere wana te ya oye lisusu na maloba wana ke nakosalela bino boye tokolinga kosala eloko wana lisusu. Merci. Bon message nino ko relancer na excellence Joël Million ici mo oyo azabongo na parti FENC alobi keno eza mu pepe ya sika oba memeli bana ya Congo pe mu pepe sika oba memeli bana Kinshasa mu pepe ya sika oba memi na mokili mobimba. Message nino ko relancer pour na to pona parti na ye oyo FNC. Bon na FENC plutôt. Parti na ye FENC napesi vraiment bino merci mingi na mosala bozosala eza mpona visibilité ya mosala oyo mokonzi ya mboka aza na kati ya kosala soki ke bino boza te mosala wana mpe emonana eza te napesi bino merci na mosala bozosala po message oyo nazolance message azopesa nano d'abord merci na mokonzi ya mboka na misala oyo aza na kati ya kosala vraiment tomoni aza mwana mboka aza mpe na bolingo ya mboka po ndenge tobandaki kovanda kotoyo tobandaki kolota ata na ndoto ke un jour tokomona odo ekokota kotoyo te tokomona lotiliti nde tokomi kolala na kura kolamuka na kura boye te tomoni sikoyo lelo changement makambo nyonso mpasa échanger ekomi ville oyo ekomi cité de nouvelle cité vraiment oyo ekomi nouvelle cité soki otali malamu bato oyo nyonso babanda kovanda kuna likolo na limete na kitambo bango nyonso bakomi koya kaka koto parce que tozalaki na bapato ebele oyo basombasomba bamapango na bango kotoyo mais basondola bamapango wana mpona bazelo oyo ezalaki kotoyo na molili oyo tozalaki nango kotoyo soki otali lelo bango nyonso baye kokota na mpasa mpasa ezwi en plaire mosusu. Merci beaucoup à papa biso mbote nous na deux personnes. Bon, mbote na ngai ya liboso napesi mokonzi na biso ya mabeleo ya mpasa ya IDPS Pasteur Chibango Faustin yende asimbi selile ya antenne terre jaune yende azali kokontrole mpe bamisala oyo ezali kosalema soki bomoni batache na biso awa ezalaki boucher ye moto asalisi ke bamisala oyo baboucher yango balongola bamatiti nyonso ezali na kati ya babiloko. Napesi merci na président wana, napesi susu merci na mwasi na ngai moko nga nalingaka Marie Paul. Merci aux téléspectateurs de biso ya masolo RDC kandi na ebisa bino ke ba question eza yanga ba réponse eza bino to so biso na papa na biso a mona mpati na maboshi atali sa biso poto vraiment difficulté ni nezali. Bonjour papa. Bonjour madame. Comment nani? Comment na Chibango digital. OK papa Chibango digital awa siko place to zoami na commune ya Nsele na quartier Bobi quartier quartier Passa 1 précisément na terre jaune. Merci ba difficulté nini o za na ona lelo na Passa. Donc lelo na Passa 1 na liboso to banda ko difficulté Nzela. Parce que Nzela oyo ezalaki na bazelo ebele de polonga prince o mata de kolo boye ezalaki moi passe ezala na moto parce que mutu ka banda ko tawa te
Ce que les autres moi banda bache prince tout comme ko ti likolo ba moto tamulango facilement donc banda bache nzela tout moi la moi changement eza ce qu'on a mito il fait autant na weza pour na mai ba mai de chikala mo panzi mai na mito tout na mai ça ya nini ya foko ba foko wana non mai ya ONG ah oui ndé za koto yo donc ça ba ko na so ba pompa koto parce que à se préparer na côté wana côté bakura bani courant na bituta nango a to da fete se 24 heures wana courant to lo belango te mais a to na ko na maya komela ayo ba tento ba pompa koto. Mais il paraît que côté insécurité ça va casse pour nous les autres na matina mo ko to la batilo ko côté la batilo bandako insécurité ezalaki ba 2015 2017 wana kukone za koto makasi ya kosakana tina mo banda ko bunda mais mikolo yo makamwana eza mais ko ki tsaya ba kone bazalaka to ko bete eza nanu mais eza ndenga za kali bosote moi changement eza on a côté wana ba kone banda ba ko bunda makasi à partir de 2017 2018 za makasi ko to mais na mikolo donc ba tout mwana moi changement eza ko to on ne sali que changement ko ta ko to makasi to nani sali que changement ne ko ta ko to makasi to mwana programme chilejolo oyo chilejolo to mwana ngoto mwana nzela anda ba chenzela oyo changement makasi mwana ti banda ko emachi banda ko to combien garantie combien koto banda ba tango nzela ezala kite presque ezala kite on mwana ba chambre salon to mwana ba 40 000 $5 40 000 francs au de la chambre salon mais na bitu banda banda ba tshela kutro oyo wa chambre salon mo panzi oyo quelque part nous to kama ndinga ba moi presse boyer faut bana ba $100 c'est pas ça 50 on a garanti combien de mois garantie ça peut ça ba 3 mois garantie 3 mois mais ndako eza likolo ya ndako eza likolo oui banda ba tshia makata mutuma banda ko machi ba maison commerciale il y a $50 na mito eza ko ba $100 donc ça non par rapport à cela maintenant vous allez à guité biloko wana ezaki na ba niveau wana te suppose wanda ko na mito na terre jaune il faut tana yang bato beta masolo banda ko ma bana ba bia bato ko banda ko to bato beta bato ko ba loka ba pesa ba commissionnaire anda donc pose wanda ko na mito na terre jaune banda ba tie ko troyo ça problème ça avait posé commissionnaire ça commissionnaire na zana ko tan ndeye donc azaka camarade nanga. Merci beaucoup mbote nous na deux personnes voilà. Donc na pesi bote pa moi sinanga mangela kabedi na bana nanga na ba voisin nanga nyoso ba idinga na kombo digital tibango na pesi pe na patron ya chaîne na bino excellence Joël million ici moi na pesi pe mbote puisque à partir na bino ngo ko mona ba donc on se zo les gana na ba télévision ah mais même bino pe mon pe pasika oui figure emblématique de la nation congolaise oui oui na remercier Zamber Sungaye donc lo ba boyeka ndali boso. Merci beaucoup les téléspectateurs na biso wana boyoki bande na biso ndenge balobi na osepela vraiment cameraman fidèle babi mobala mobuse babi mopali mbingana te Jésus donc ya sango la itali wepise ozo la biso ba image ya comprendre ndenge tozo le ka ozo la biso ba image ya wenze et ça la vraiment dit en tout cas on rappelle robot ça tena profiter ko pesa mbote na babi David Lolo wa oteteleke ba fumbe en tout cas tete la imo umbuke et bela bambote bisko zwani John Loto la bela bambote tozo ko bakaka na bande na biso batalisa biso ndenge bazofika merci bisika tozoteka awa toza na biso malamu tozoteka bien condition moko ya biso awa katala kaka na presse ou bien na boulevard boye eza ba risque tokokoluka me mwa place moko ezala polele moko ketokete kokota bawenze oyo bafungola awa eza na bacondition bawenze bafungola awa il faut moto oyo afungolaki comme badepute oyo bazopostule siko bazopesa bato ba $100 bozongisaka intere boneti nga boye naza mama veve naotangisa bana nazoleisa bana nazofutela ndako bo $100 lana el mosusu boye biloko tozozwa mikumba nakozwa moye ya kozongisa lolenge nini tozosepela tala kalonja asali biso prince kalonja alobi boteka po oyo akutaka biso awa kalonja ngo aza nani kalonja azaka moko na biso kati awa aza député to akomi na odepute te sikoye na bongiseli biso atieli biso pour revoir oyo tina suka nde yango biso tozomeka ta kovivre tozomeka ta kasi bato bazoya bazotia biso loyenge neti batini
badepute baprostire nde bango basali bawenzela bango ifo bapesa biso $100 tozongisaka biso twana mbongo akozongisasikoyo bakabeli bato bamesa kaka oyo balati bapolo na bango oyo bakopostire oyo bakovote ye yo papa soki oboti bana eza teke oponaka bana misusu olingi bango bamosusu olingi bango te omoni boye biso bongo antuka biso tolingi te biso totikela kalonji mpo kalonji aya mama papa bana ye mwana mama boni mwa difikise mwa 10 francs totie na poche mama zwa mwa 10,000 obakisa wana boye azoya na kodefisa biso sikoyo tokozwa mbongo akozongisa wapi siko mama motuna mususu message nini oyo ya mutu yo koko l'accès na papa na biso excellence Joël Million oyo amemeli bino mopepe ya sika na kati ya ville ya Kinshasa to na mboka Kongo maloba nini okoyeko yebisa bon en tout cas na PCK merci asala musala na ye ekende liboso ekende liboso po yende oyo azosala po biso tozala amen. Bonjour maman. Bonjour maman. Comment on a maman Pauline? Maman Pauline a tomoni on a commune en télé na quartier Poissa tomoni ozoteka liboso mesa no toyebite biloko ozoteka eza ya yo to eza ya eza bilo na ngamu na oteka. Merci maman betela biso masolo na nkoto na quartier Poissa bo vivre ndenge nini. En tout cas quartier Poissa en tout cas banda penza prince côté donc to comment on vivre na biso bien. Comment on vivre penza bien. Apa kande bakuluna. Bakuna baza makasi. Donc c'est ba okunda bino moyebo tekeza te. Bon biso côté ba prince côté bazati. Baza ba côté mosusu nde bakura izati. Na mulili wana azobunda bitumba na mais côté na biso côté to mona ba mote banda to comment koteka ke to mona kuluna zo bunda na prince en tout cas comment on appelle ça discipline to mona ngote. Merci beaucoup ma Pauline na yebisa biso lolenge bo sombela ba Rama Thompson to ba capteur puis ko ba bi ke no chaque jour na ville Kinshasa biloko zo mata. Bino bo somba na minute o Rama Thompson na Konde be capteur ya place na Konde. To somba capteur kuisi na 45,500. Rama Thompson to somba na 43,500. Liboso za kiko. Liboso za ba 36,000, ba 38,000. Mais c'est quand on mouille mati makasi. Donc pas si makasi. Message ni okola sala na kontra biso ko ba oyo ko pe ko ba. Nana oloba boy ba mi connaître to ke tant bazo yo ka biso ba kitisa biloko. Ba kitisa ba mama to omona pasi, to omona pasi bo kitisa biloko. Biso ba biloko ba mizunde to zabo yo moko tata yo moko mama. O tenisa bana kana moi biloko amukie. Bo kitisa biloko posa na biso eza mokonza moko akanisa biso ba mama akitisa biloko. Posa na biso eza ndeko. En tout cas akitisa. To omona pasi. Donc to za ba fond de risque. Totenisa bana kana ba fond oyo bana bazoliaka awa. Tala ka moi biloko oyo. Yango etipe famille na yo. Mais quand yo zo kitisa biloko ezo mata kuto fana ndako bana bako bakuluna obeni. Ona wenze to mona ka ke batu ba oleka leka. To sepela ki ke wenze koti. OK wenze to ezalaki déjà na batu nango to eba ite. To ka batu ba ye OK ba déjà na batu na bango. Wana wenze to moni boso. Wana wenze to mboke bomoni wana. To yebi kono nango to ka batu ba ye ba yo kota na wenze. Mais batu musuba lobi za député moko wenze yende muteko tsa. Bon eza na député mu mutatie wenze to yebi amote. En tout cas to yebi amote. To ka député na ye na wenze na ye na batu na ye. To lobaka bongo. Bon, ils ont ça là qui est mis sur côté, tout est caté, tout le côté de la Windiwana. Pour une condition, on va dire que so côté pour nous faut voter pour Wana, pour payer ça bon, on gagne na zone na voter. Yo au vinga voter na kana kata Windi, on a voté. Ils allaient na voter au mutema na ngai lingi. Mais pourquoi ça vient na Windi, mais ça m'a bête, ça pour la sécurité. Na lobby pourquoi ça na Windi, ça m'a bête, mais baza déjà na batu na bango pour Windi wana condition na moi ça donc faut somba mesa ya kosomba. Biso za nso mbongo soma ba mesa te to za $100 osoma mesa te to za kuna ba fond de risque ya bongo $100 a mesa na ozwa ngwa na za mbongo osoma mesa te yango mona ngana teka na prince awo ezala muta pekisa ngate ko kokota wende te azate ngai mona mona na ngana mbongo na mesa te yango na teka na nga awo ne la tandi bo 2000 francs ou 1000 francs ah ouais 2000 francs ou 2000 francs oh Koto pe 2000 francs, koto pe 2000. Mais ana moni za 4 aiza quoi. Parce que on a moni eza mo nini o eza mo mwande, mo ba maison na miki on a tindi. Et bon koto 1000 francs. OK, merci beaucoup maman. Message non na excellence Joël Million ko aola d'ailleurs le million de PSC kana kata vile ki je sais na kata RDC. En tout cas na opesa na Joël. Excellence Joël Million. Excellence Joël Momo. Donc nzamba sunge kabisika zali. Nzamba bomba ye.
akanisa donc faut sambela ndemi asambela mi faut sambela mi pour na bino bato bozali pour to sambela mi pour na bino. Merci. Bonjour maman. Oui, bonjour. Kombo nani? Ngai kombo na madame Emily. Madame Emily, tomonyo ana kati ya wenze awa na commune ya Nsele na quartier Mpasa 1 to ebite yo zana na kati ya wenze awa. Nga azali financière ya marché Paul Chilumbu. Ya marché Paul Chilumbu. OK, Paul Chilumbu OK, azanani. Bon, Paul Chilumbu aza député national ya Tchangu. Yende mutu aza ba œuvre oyo asali biso na mabele na biso à terre jaune. Asali biso marché, toza na forage, toza na toilette publique. Mais bato mususu bandeko ya koto ba déclarer ba bi marché oyo bango bako kota ngote poko kota na bango bino ba usenga bango ba $100 et en plus vous obligé bango ba voter honorable Paul Chilumbu. Eza biloko lokuta et puis nazo boya yango vraiment za lokuta. Po nga naza mpaya te. Nga mona za mwana mboka oyo na koli na mboka oyo na yebi. So to zukaki ke honorable aya kosela biso loko eza pona réclamation ko réclamer na biso. To lela ki mingi population lela ki mingi ke to za marché vraiment te. Bino moko presque moni marché na biso ndezali. Et puis kaka ye honorable na ba loba wana tondimi ko basali wenze tondi andimi lisusu ko pesa bango ba $100 nga moko nde mutu nazwa mbongo pona pesa bato wana ba $100 $100 pona kozongisa te tosalaki yango de façon que oui tosali marché basombi ba table na bango mais eza ba mama mususu baza makoki te preuve ne mama wana za na ngambu na bino wana aza mesa wana mama est-ce que to pesa ki o pesa o mesa la biso tozo bon to pesa pour la nini pour nos sunga population fondation na biso eza fondation lisungi pour nos sunga population à terre jaune yango to salaki eza question te ke o mbongo nini ba exigence ba lo balokuta eza nde batu balingi na bango kaka nani boulevard wana eza kana terre jaune te botambo eza presque partout bazotika marché eza ka ote so bokepe na marché Chéribé wana bomona ka marché eza vite mais tout le monde bazalingi kaka libanda on a sebo eza suna marché eza na marché mususu mo petit marché mo eza pe susu wana Chéribé honorable to non eza honorable te eza marché basalaka à l'époque eza ka nzanga mobutu mutasalaka isikana mais école eza wana teme école Chéribé eza wana ndebe population to surnomaka wenze ya Chéribé voilà mais so bokie kuna bokuta ka wenze wana ka ndomo bato bazate tout le monde bazaka libanda to sali ba effort wana pour na sunga population ya terre jaune mais on est déçu. Merci bon message ni ko lancer na bandeko oyo bazo loba mabe pona bino. Bon message na koki ko lancer pona ba loba mabe eza pe na ba bitumba moko politique ba honorable msu bazali. Net honorable nani aza ko. Net honorable Ogi Kalonji tozomona esusu mama ki mama Muchingi ma presque bazaza wana bon batu bazana batu na bango mutu akoloba malamu mutu azate mutu akoloba malamu mutu azate mais akoloba ki tozo exiger tozo senga bambongo wana eza lokuta tandis que biso moko nde na fondation ya Paul Chilumbu azwa bambongo andima to pesa ba mama mbongo pour aider bango mutu msoko zaza na mesa mais azana makoki ya koteka te $100 mais balingi na bango ka libanda wana. OK, merci beaucoup à maman Abiso mbote na deux personnes au Hollande. Oui, na pesi mbote na honorable na ngai Paul Chilumbu, na pesi pe mbote lisusu na madame na madame Lina Mouvaro, na pesi mbote pe na fondation ya somo. Merci. Na kotaki na wenzao na yeko senga nani mesa pam e ba Papa Chilumbu. Na lui papa ngai naza na mbongo sima mesa 50 milite. Miss Mesa a pesi ngai. Miss pe $100 a pesi ngai. Logo a 200,000 francs. Miss pe $50 ba pesi ngai. $150. No mona oteka biloko nyonso. Kasi bato amukili balingi mbula mute. Aseli bango makambo nyonso tu. Bango bazolinga kotana na kati ya mwenzi. Aza famille na nga mende Alexandre nazole se ki famille te nazole se kakate na zoteka. Po bato mingi on mona ta ya pesi mbongo. Balibi a pesi ba mbongo. Mais toza na famille na biso moko. OK. Mais bato biso balobi maman o eza wenza baluba. Wenza baluba bonabo. Talanani. Eza wenza baluba te eza wenza baluba te eza wenza bato nyonso.
polele apesi mbongo aponi motu te. Bonjour, comment on a Rachel? Maman Rachel a tomoni ona wenzeza wenzeni pesa na commune ke na quartier. Eza na commune à Sélé, na quartier passe à 1. Wenze o eza wenza papa Chilombo. Papa Chilombo. Chilombo Paul aza député na biso. Wa sali biso wenze oyo. Toteka. Bongo à part wenze oyo papa Paul Chilombo sali sou. Bon, papa Paul Chilombo sali biso ba don, to sombi ba place oyo, asali biso ba cadeau ya mbongo oto bandai koteka. Biso toteka ba wa sepelo teka te ba fandi biso toteka na biso na. Mais bato balobi ke no mbongo oyo ya ba mesa ba pesa ki ba $100 eza proposons ndisango par franche. Bon, te na ebite hein, moi pena na yo kango te. Yo to ba pesa ki ba ebisa ki. Hello te. Merci message ni ko landa bandeko. Ko lancer na bandeko o ba olanda. Na ko lancer na bandeko oyo ba somi na mama table so ba na poso to mama table te fa ba vanda wenzeza polele 120 table ba ba mona même pas 15 personnes. Biso to teka na table a to souffrir. Wenze bonga ba baza le belé na 120 personnes biso to zala o sombela muninga o somba muninga ba kimi na bango ba zuba mbongo ba vana na banda ku biso ne to sibi to mona passe. Message n'engage que toujours regretter c'est que bazar ba commerçant té biso to da mutu o aza besoin en somme qui mesa aya so ba koya na bango té ba fa na bango ba zoba po asali na bango buzoba mais biso to teka na biso depuis jour à inauguration to banda o teka ti lelo to teka ka bon batu ba kota ndenge nini wenze polele batu ba kota ndenge nini wenze bonga kaida motiver da batu bebele ne to da tala ka nombre to za ka nde to za to changer la tête to za ka bon. Bonjour maman. Bonjour. Kombo nani? Abeti. Ah to monyo na kata wenze o batu mususu bazo déclarer que côté que za te mais to monyo yo za ka seka ya côté que za na ngo bien batu mususu o kosa. Te côté que za na ngo te mais biso lokola biso mo to somba ba table awa. To mérita dès le début ba fongola ka ba table a biso to kanga ba mesa o. To pesa mbongo to somba kango ba fongoli ba yeba inaugurer to zui ba sali pe ba to zui ba pesi biso pe ba fond ba o musuku to ba pesa ba fond baza a na wenze te. Nde biso to zo mériter na biso lokola eza wenze na biso. Faut to mériter ngo to yeba tina suka to meto senga na bino ke bino bato bozo yo kangai. Boya kozonga na wenze to ya toteka wenze eza wenze na biso biso moko batu to kotondisa wenze bino bovani na bandako banani ba otondisa wenze boya toteka wenze eza biso ata koteka eza te bakilia bazate mais biso to okotana na biso kaka makasi bongo nde mbika oyo eza yo to vandeli te mbika oyo eza ya ngai siko mama biso yebisanga na basakombi ona moni awa combien ba mbika no mbika sakombi oyo 1500 oyo 1800 oyo 2000 oyo 1300 oyo 1000 francs. Mais peuple congolais a déclaré qu'il y a bien des mamans qui ont comme matisa biloko talo. Te biso to matisa biloko te. 5000 moya sala wenze aliana banezati. Te biso to matisa te soki oke partout ko pambiki eza 2000. Sakombi eza na 1500 1800. Siko to biso to matisa ndeni. Biso nyonso to teka ndeni moko nde bango ba teka nde biso pe to teka. To matisa biloko te. Merci ana wenze baya ko déranger bino kona ba ticket. Te to bandi na ko futa ticket te. Mais mikoleko ya bobando. Mais mikoleko ya to futa soki batu batondi na wenze to futa na biso ticket. Mais bande ko muso ba déclarer pe que no bino ba mama wenze bozanga ba jesu ki muta ticket aye bo batama. Te biso wenze na biso a to moni nanu muto a ticket te. Ata muto a ticket moko aye nanu te. Bonjour papa. Ngai mama Chibwabo Ani nasepeli ni mboko china wenze na biso bozomona ba mesa ndenge za polele mesa ngona biso basali mesa kitoko bato bazolinga kaka koteka na balabala kuna balingo ya kokota awa te to sepeli ke ne basali biso mesa ya pasa boye bato muso ba utape bisika muso seze mesa mutu moko te ebele bazwa mbongo bachika mesa ndenge tozoteka boye toteka te bepi sezo kauka ba nani bandembi tokomi moyo misambongo ebele osoma biloko ya degro ezate po ya koteka na detail tozo souffrir wenze zo beba bato bazate bazaka ndo mbongo epa député na biso asala mesa na somela biso Paul Chilombo bazwa mbongo bakena osala baactivité na bango kosoma babiloko na bango bazalaki nango babesoin basundola mesa. Et puis, il faut pas en abolir que nous sommes mis à $25. Mukolo wenza fongoli wenze apesi biso $100 na membre nyonso tozo tekela. Ba oyo bazo yima wana ba itala bango ba yima po biso moko tozwaki mbongo wangu.
ndenge na telemi boye. Merci. Mbote na 2 personnes. Napesi mama Lili Mbote, napesi mama Emily Mbote, ba chef na biso ya wenze tozana bango wana. Merci beaucoup nos téléspectateurs na biso ya masolo ya RDC 42 na otako lobaka no ba question ça kanga ba réponse za bino wana boyoki bongo bande ko na biso o ba vanda na commune Nsele na quartier Mpasa 1 ndenge ba peseli na micro na biso en tout cas bande ko oyo pe mususu boza muta malamu bokota bisusu na terre jeune ko na kosunga bande ko na biso o baza ba difficulté bande ko pe o mususu wa nita malamu bokota pona hotela bande ko na biso mai jusque là baza na ba mai ya komilate ba pompe ezate baza juste na ba mai o ba benga maya foko ba maya onje ya ngonde bango bazana ngo batu mususu bakoka ngote pona mungwa batu mususu pe donc bazo koke kosomba ba mai musika bazo ya kana ona kati ba pusu bazo tsaka ngona kati ya ba moto po batana kati ndako po ba mela yango na pesi bino merci ndenge bozaki wana boso ba télé na bino ya Rolanda émission chambre haute ya chance nzasi moi simbinga na tayo ya yemo en tout cas ceux qui n'ont pas pesa ba merci na ngebele na excellence Joël Million ici mobabi o amemi mon pépé asika pe ko pesa sou ba mbote na fondation Joël Million ko pesa ba mbote na les amis d'excellence Joël Million ici mo en tout cas bela ba mbote bisika kozwa mi o azaki bon na sina caméra babi fidèle la mobala mo pousser mbali mbinga na ta Jésus Christ en tout cas bo continuer toujours pour aimer ba émission na bino bo continuer ko commenter et ko sala vraiment bien pe bo partager merci beaucoup pour